Nkuli, bebe tozwi 57. Pa Clement asiliki moko. Abi kutu andosaka ya su libanda te. Pa Clement motema mabe. Ya Sefu kutu azwa 54 pourcent mais basalela ye feti. Eboyi okopa ba point nene ya Sefu. Ya Sefu eza diplome. Nyonso eza kaka ba point. Kutu bebe to mwa moke 57 ekoki ye. Ya Sefu nde mokolo faut azwa ba point ebele. Nkuli yo vraiment. E nkuli eboya ya Aisha yo vanda libela. Nayebi wapi nga kuna aza na mposa akende o. Ye na elanga banda komona yango te. Oyo kaka avolia kuli kende osukola. Ya Sentia mpe azala bongo. Ebongo so asisi olamba po atia biloko. Abanda onika basani. Ya Sentia mpe azalaka bongo. Apangusi ndako. Ya Sentia asalaka mpe ka bongo. Asukoli ntina bilamba. Wana nde olekisi. Oyebi ye te. Ye Aisha akonika ata nzete paipai po atia bilo retard.